Félicitations. Papa Chaka Kongo, na yebaki na solola na une fois na simamona na Marco, mais na kutoyeke mingi te, mais na ba evre na banoki so sala dale bien ou dale mal. A mazalaki na ba evre ou zalaki malamu. Dernier image na ye pesa kinga passe pe mawape kanda pona za mutu. Auti ko so artiste te ono. Ou afanda ki na ndako yebaki tan zela hôpital te. Mais ameni ye hôpital. Après abiki tono na komiko finga Chaka Kongo. Vraiment c'est compliqué avec les Congolais. Ton nom, on a sa guinanda, quoi, sur les lazos, ça la va vidéo. Moutoko, même famille, n'a y a coca qui comme mémé, n'a dispensaire à cointer. Mais chaque à Congo, Zuna, Mbila, sa mémé, hôpital, a commis soin, ce qui $200, ton nom, on a bandico fing à chaque à Congo. Sous le vieux koufi. Moni, vous en avez parti à la roule, la barbarité, c'est barolé là. Alors que ce qui chaque à Congo, ça la capa, on a tête, éviter le colat, ton nom, on a n'est soukan, n'est ni. Mais maman, on a ça la 7 parcelles. Maman a tinda banane sur la photo. Papa moko a teka kaka ma belle ou ba maman baliaka. Aza ma pangu 5 nanjil. Mais maman wana, papa wana tinda banane sur la photo. Toi tangi si banaka na mbongo ya mungwa. Yeba ke papa ende wana sa gina code kuto zo wa kakonda ngale kwa ko. De yangonde mundele aiki ko iba pa na biso a komisa porte monnaie du bonheur. Ki mangu to kumisa esusu. Tobele la bakoko na biso basunga biso susu na match tokobeta contre Guinée au sali vendredi to kumisa bakoko na biso to tia ba banderole na komba bakoko na biso bakombo ya papa Simo Kimbangu tobele la bakoko na biso yo koko na kufa kombo komba koko nao masiala bele la kaka masiala kaka Timba bele la kaka Timba kaka Mbuya kufa bele la kaka Mbuyi kaka Okito kufa bele la kaka Okito kaka shambu ya kufa bele la bakoko na biso ba ya kosunga biso to bele la nzambe ya bakoko na biso to bele la nzambe ya bapayate to bele la bakoko na biso bangoka bakopesa biso ilonga na machi oyo yetokobeta vendredi soki to chair centre bokoko na biso to kosepela pe kupi wana to kosonga na yango. Félicitations na baposonyo so moindo ya koyeba ko reconnaître Fumu Kimbangu ya koyeba ko tia Fumu Kimbangu au centre ya makamonyonso esuka kaka ndengo na tepo na ba match ekota tina politique na biso to kota Fumu Kimbangu to zonga na bakoko na biso bakota kati na biso tina bandaku na biso na mabala na biso na nyoso to kosala to tia Fumu Kimbangu au centre en tout cas ba kongole na sengi bino merci na ndenge to yebi ko reconnaître Fumu Kimbangu na ndenge to yebi ko yeba Fumu Kimbangu mkolo wana ezalaki na tendance religieuse te ezala bato ya catholique ezala bato ya de réveil biso nyonso ndeto bakana lingala stati na biso ke tobi e ke zongi kaka pharaon contre Kimbangu esika wapi bache pharaon contre Denis Lécité bache pharaon contre Joël Francis Tatouté bache pharaon contre cardinal Malula té bache pharaon contre maman Noiri Tété bache pharaon contre cardinal Mbongo té mais bache pharaon contre et Kimbangu et si ka wapi to pesi grandeur ko yeba ke muntu ako kiko biki sabiso pe nzambe na biso azali Kimbangu. Voilà, merci à tous et à toutes, chers amis téléspectateurs, bonjour et bonsoir, ça dépend de l'heure à laquelle vous nous regardez. Jérémy Luemba, les renards du désert est devant vous. En tout cas, on va essayer de parler sur la spiritualité avec les guides Mukulu qui revient. Je crois que ça fait un bon moment qu'il ne s'est plus présenté chez nous. Nous sommes en 2024, mesdames et messieurs, il y a beaucoup à se dire par rapport à la spiritualité, par rapport à l'évolution à Mboka, par rapport aussi à la décès, à la célébrité. Nos artistes, c'est Mazoku Fabrice Kema. Alors, le guide, bonjour. Bonjour, papa Jérémy. Bonjour, na bande konyo, so ba zui li bakou a kota la biso soso. Na ebi ki sali mwa miko le bele, to koutani soso te. Na pesi bino nan no équilibre, mobimba TV, mobimba mbote pe bon ane. Merci. Mbote na bande konyo, so ba zui li bakou a kota la biso. Mbote muna makanda, ezendinga za zonson, partulue na muna nzaya mvimba. Yenge keno, muna kumbu za bankulu zeto, muna kumbu kia Fumu Kimbangu. Mbote, mbote, bonne année partout, bozali na monde entier, na pesi bino mbote, pe yenge na bino partout bozwami, bo pesa biso mwa ngonga oyo muke, ya kozwa mwa message oto ye na bino pona mikola lelo. J'espère qu'après émission oyo, moko na moko, akozwa oyo mutuya, oyo nzambe, a pesi biso, pe bakoko na biso, ya ko partage na bino. Voilà, merci beaucoup le guide, c'est vrai, ça fait un bon moment, je crois que vous avez une médiaté, pourquoi qu'on s'éclipse bongo? Rareté ou en par rapport à une absence ou en d'une anime.
Oui, absence c'est la cas où ils allaient télévision ici quand ils quittent la topé et matière moto. Bien. Il y a quelque chose qui message moko ils allaient où ils allaient bien dirigé et bien encadré par Kokonabiso. Vous pouvez que bancoulo songele que faut il lutte mona télévision bossi tout l'enda kuisa donc c'est à dire oui bi biso mingi misale zala kana kulungongo donc koya ki chasa ezala ka programme to kozala awa ezala programme misala pesa ebele et ces derniers temps to sali ba voyage ebele na Afrique to na Europe to isika wapi to uti Turquie wani zala ki année passée to ke ba Lubumbashi to tamboli mingi pe na misala o ezali ebele. Il y a un message qui est tout le monde en a été, mais tous les gens qui ont un message, ils ont le coup de la boue, ils ont un message, il y a un autre qui est pour partager. Na bande de connus, partout dans le monde entier. Alors, bateau basio pour la première fois. Le guide Moukoulou, vous êtes spécialiste dans le domaine, dans le Cameroun, en fait. Nous sommes spécialistes dans le domaine, nous sommes dans la spiritualité, tout le monde. Donc, Beto, tu es un membre de mon son, yo, c'est-à-dire, biso tu es un guide, wana babenga kangai parce que tu es un guide spirituel, tu es un guide spirituel, tu es un guide spirituel. Donc, moi, ce qui est un guide spirituel, c'est que tu es un guide spirituel, tata Simon Kimbangu, bisimbi bantoto, bisimbi bantia, basisa. Donc, tu es un guide spirituel, tu es un guide spirituel, tu Muna mungu wa ye maza inti basadila ebe topebana ya oto tesadila. Leo tulubaki na baimiso president, tubanda musala o depi aja 13 ans, mena 20 ans, isika wapi ito zwa kikau kia lulendo, tubato de commandement, oyoko kwa zoko kufa, ayebisi biso ete, wenda kuna beto tolwa kako, donk bakoko balubaki tokoma isika bango bakoma kite, yango lelo totambo laka ba monde entier, totambo laka partout, to koti pe ba science mususu me izalite poto kuma bata ba science wana izalipe te tozo abwania ya kuyeba kwa hanso re success susu lelo ba kobwa ke la ndekola biso chauffeur to papa kamera na biso maladi na ndenga ki mundele to mama moko zo bota te uzali na poto to zao na mboka to yozo ka misala te ba futa ka yote ba luka ona famille uzo ka mukanda te na ndenga ki mundele soki ayiye pa na ngai abengi ngai na yeba kuma ko lungula ina paso wana. Parce que ceux qui na yebi ki mundele teto na yebi ba science wana te ba salele ndeko mabe e ko sala biso passe ko koma muntu swamini lutu di diela c'est-à-dire muntu abata melio alekio na mayele ndeto kenda ki kuna ba koko ba lobi susu wenda sadi sasi makanda ezindinga za zonso c'est-à-dire na kene sali sabe ekolo pe poso nyonso na kene ko sunga donc na za wana pona ko sunga batu na bo itali traitement o ezali spirituel na kusalisa batu na makambo nyonso bazana ngo o etali molimo pe bakoko balobi kulendi fukila muna fuki kyanganiko c'est-à-dire na musala ona sala kya kingunza to ya molimo ndenge na sunga ka batu niki batu babenga kanga partout dans le monde entier to koki ko komisa ngo commerce te to koki ko lia na mutoki ya mutote o ezala ki recommandation bakoko bapesa kibiso depuis 20 ans tilion leloyo to zako kene na 50 ans tuzoko tata mana tutulbaka na munukamboka tuzoko yika kaka kusalila o izalibo koko na biso kaka kilitiri na biso biso totinda kaba tubake ne visite ba science mususu te parce que science ezali lokola zamba okukende kuna obungi biso tukikindaki kuna par recommandation ya bakoko meto kota na bokoko na biso tolongwa na ba science o ya bapaya tuzonga na ba science o ya biso ezali pire esika wapi tukozwa lobiko donc ngai spécialité na ngai ezali yo muto zoko bela na yo ka malaria kende l'hôpital zo kinini mela ngai moko pe na mela ka Doliprane ngai moko pe na mela ka kinini mais maladie nyo so ezali spirituel obota ka te okino hôpital batalio ba moni examen nyo so ezali malamu me ozo zo bana te obota ka bana bisimbi musala ezo makate ozo ka mukanda te ozali awa na poto partout ozali ozo ko bela ba impuissance sexuelle pas ezo yo ka na nzoto na yo ozo bota te impuissance sexuelle kanga yo ozo na problème ya mukanda obota kabana bizengi ozana bakaya bana SS SS si la raté mais to dimina kango na banzete na biso pe na prière mo na miso za la source jaune té libumwe vimba été to pe bapota e bima été ozana po awa na Congo ozali na Afrique mobimba na poto mwana basokota ba prison baso mira ba bombe ba drogue bana baso benga baso yo kate ozana problème mobala kima auto mwasi na wakima yo benga biso na plus 243 81 54 51 313 plus 243 81 54 51 313 obengi biso na WhatsApp na biso okozwa oyezali ya noto koma okosala partout za na monde entier obengi biso kaka na numero wana okozala na esengo maladie onyonso okena hôpital otamboli na minganga
ba moni solution te o sali ba examen e bimi elo kote benga biso na plus 243 81 54 51 313 pe tozako sunga pe susu bande ko ebele na ebite soki na kwa ko kinela ngona permission na yo bande ko ebele ba benga ki biso pona ko teka kodiam na yebite so to kokota na ka wana oui affaire ya kodia te to teka ka kodia te biso to teka ka kodia te kodia ezali eloko malamu kodia ezali eloko ekosunga yo ezali sakabatu kasionde ko papa mama uzolanda biso kosomba kodia na mbongo te parce que soko sombi kodia ezali ya famia batu ya clan ya batu ememaka na kufa ememaka na bobungi me yonde ko zalaka na posa ya kodia ya famia na bino oyoka li solo na famia na bino bozaka na kodia tope ozana kodia na bino ozana yango mesala ka production te pe ezoko ka manifester te benga biso na plus 243 81 54 51 313 kodia ezai loko malamu kodia ezai loko mabete pastera kosa ote abe ya kosa ote kodia ezali loko malamu kasi kosomba ngona mbongo te kosomba e clan na batu te nde ko memaona pasi na kufa na mambo ebele soki ozalaka na posa ya kodia na bino okobenga biso na numero topesi plus 243 81 54 51 313 beto tufetifiu na tete muna kimpeve tuazayavo muna kanda diaku muna vila diaku volone nkodia biso toko yeba toko yeba kusala consultation so ito moni kodia na bino eza alevidence bakoko bakufa mama kufa papa kufa atike lango mutute zonga na grot ya ngunde toko kopesa yo meso totali kodia na bino e utaki na ndeko x eza na ndeko y toko yebiso ndeko x kodia na bino eza deja mutoso itilize na fami mweto yi bato pesa yo igozalate po mutu deja izala ngo toko kota fami a desordre te totala bandeko na biso bandande lokola ndenge ni bazo pesa kode na mwa valeur kode za ka pona bakongo te kode za pona kongole nyoso kode za pona afrique centrale mi mobimba pe bandeko babenga ki biso ba emiso to sala ki yawo na papa jeremy na chaîne na biso équilibre tv na koloba ete to teka to pesa bango ba portemonnaie magique biso to pesa ka portemonnaie magique te to lobaki na bokoko na biso makamba portemonnaie magique ezali défendu mambo ma portemonnaie magique c'est défendu munaki nkulu zeto bankulu zeto bao basadila portemonnaie magique ko e bankulu zeto bao basadila nkuta zowa kakonda ngale kwako do c'est à dire bakoko na biso basalela ki portemonnaie magique te bango basalela ki nkuta zowa kakonda ngale kwako otorobaki ke te saki ya liboma ezanga ke lokote to pesa ki ndakisa ete mama moko ateka kaka muwa me mama wana sana 7 parcelles mama wana tinda bana nusu na poto papa moko ateka kaka mabeleo ba mama baliaka aza mapangu 5 na njili me mama wana papa wana tinda bana nusu na poto to atangisi bana kaka na mbongo ya mungwa yeba ke papa ndengo wana sagina code kutwa zowa kakonda ngale kwako de yangonde mundele ayiki ko iba pa na biso akomisa portemonnaie du bonheur de yangonde to pesa ka batu yo ndeko za na posa portemonnaie du bonheur ba rula yo luka portemonnaie du bonheur benga biso na plus 243 81 54 51 313 plus 243 81 54 51 313 donc bengi biso na numero na WhatsApp na biso toko yamba yo za kana posa en code na famille na bino bengi biso ozala maladie oyo ezali incurable ozala maladie o tamboli na bopito ozi solution te obota kate obota kabana kizengi ozala ba problème libala obala zoto na mama ikoma kopo yo ma papa impuissant kanga yo ko hésitete benga biso na plus 243 81 54 51 313 beto toti sadila muna kimenga ko beto toti sadila muna kisi kia mindele ko me beto toti sadila muna lendo yo tata simoni kimbangu kasadila bisimbi bia mtoto bisimbi bia maza yo yo basadila bankulu zeto basadila muna ntie mungwa e maza e beto pebana yao kaka toti sadila muna ntie mungwa e maza yao toti sadila donc biso to simba kama kilaba tote to senga kaba sacrifice imete uzana posa service na biso na nzela bokoko na biso uzana maladi oluka portemonnaie du bonheur uzoya yangote so to pesa ka oye pesa ka polisa ka par semaine ou par mois uzana posa ya code ya famille uzana posa zo chance obeta ka baloto o gagner o bengi biso kaka na plus 243 81 54 51 313 na kanisi yango ezalaki ba emission na biso oyo to pesi rappel na ba emission to salaki oyo ezalaki précédent to soki baka ebele oyo babengaki biso yo pe ndeko tikali ko hésiter te benga biso bolanda makambo so leka na televizio te tolobaki ete moto alati bilamba na ye atye kwa baketongele na maître tai ye wana maître spirituel to ye wana ngunza akolongolana etape ya pasi mpe na etape esengo
ezali solo te makamba molimo ezali pona ilateli te po muto yeko sala ba demonstration te mambo mangi mpeve muna mvua tuluko menina me mambo mangi mpeve muna ntu menina yonde ko sana ba kao nyoso totangi to ototangi te me utali molimo totangi spiritualite ba vota kayote ba numa kayote obengi biso na plus 243 81 54 51 313. Alors, merci beaucoup les guides pour le rappel. Ma matière, nous sommes tous là dans l'émission l'année passée. Mais tout à peine un dossier, on l'a dit ici que Baptiste Bakoufi est belé l'année dernière, l'année précédente, l'année écoulée. Mais cette fois-ci, quand même, un baoba est parti. Moto à défendre Baptiste, moto à honorer Baptiste, lever chaque Congo artiste en danger. Et Luan Aye, quand même, tout le monde Baptiste est belé, bah, négligé, et ainsi de suite. Bon, yo rolo bani na vente au côté marmetal et sport hein, tout dans le monde de la culture. Oui, et logo na rolo bakaka d'abord, ça tout d'abord mes condoléances na famille na biologique et surtout na ndeko na yo to confrère na yo conseil na yo nani Margot oyo pe a sungi biso mingi na ba émission ya mbinga ipe mingi na kopesa yeme condoléances ça la courage les wai zanzela na biso moko ya biso nyoso bakoko balobi ete Muntoto to tuka, muntoto si to futuka. C'est-à-dire, to uta mabele, to kosonga mabele. Liwa soki ye ye, ezala kapasi, mea meka kosonga makasi. E loko na koloba, to tika ba spekulasyon na liwa ya muntu. Yango na kikongo baloba kaziti sa mafwa. Soko ke na simetier, okomona bakomi, ilete, memi na nekropole bakoma, ilete komi nou. Ezate muntu akufi, ba kritike bandi, oh, bandi kiko liya mbonga batu, yango wana kufi, non. Bato musupe bakufa ba bebe bakufa basala masumu te bakufa bebe kuta bota mi jour moko akufi na ye soko bebe ona po akufi ali akimboka bato te nzambe mutu apesa ka nzambe mutu azwaka botika ba spekulation ki ali akimboka bato d'ailleurs kutu ngai na ko pesa ye kutu félicitation papa chaka Kongo na ye bakie na solola na ye une fois na simamona na ye Marco mais na kutu ayeke mingi te mais na ba evre na loki sala dans le bien ou dans le mal amasala ki na ba evre ou sala ki malamu. Dernière image, na ye pesa ki nga pasi pe mawape kanda pona za mutu. Auti ko so artiste to non. O afanda ki na ndako ayeba ki tanzela hopital te. Me amemi ye hopital. Après abiki to non na komi ko finga chaka Kongo. Vraiment c'est compliqué avec les Congolais. To non na saki na ndako so lela zo sala ba video. Mutu ko memaye même famille na ya ko kaki ko memaye na dispensaire a kointe. Me chaka Kongo zuna ambila sa memi na hopital. A comme eux soin ce qui $200 tonon na bandiko finga chaka Kongo sous vie à koufi moni osomona ba otika la golela ba artiste ba golela alors que ce qui chaka Kongo sala ka pa wana te to ebite lokola tonon na nge suka ndenge nini mais tonon na ke finga batu wana donc ndeto lo bakabula muzoba chaka Kongo secte azaki pe na mabena ye mais bolamu we monana ki yango photo lobela mowe ya sala ka nenemite o mowe ya sala ka na conflit to tika bolimo na ye pe manakima. Il y a une vidéo qui a été retard pour le traitement. L'hôpital a été en train de faire un traitement. Il y a des gens qui ont été en train de faire une maladie. Il y a malaria qui ont été en train de faire une maladie. Il y a des gens qui ont été en train de faire une kende Il y a des gens opération. Il y a papa Jérémy na bilaka. Mais maladie au niveau c'est tel ami aucun hôpital aux résultats au bout à côté aux bout à bas na bizengi impuissance sexuelle aucun hôpital bah moni est le côté maladie au niveau moni bah sali bah scanner résultat ce bima négatif mais yon zote ce ça la passe des maladies on a bissika pinga la télémeli au ya boko on a biso au bengi biso na plus 243 81 54 51 313. Tukweba kusunga yo, nga ina pesa kabana te, nga ina pesa kalubi kote, na kukiko tuta tolo te, kileni dian tuluko, muna ngoleza mekongeti sadila, muna lendo kia mekongeti sadila, me muna lendo yo kia bankulu zeto, enzame apungtu lendo yao tuti sadila. Donc, totika molimo nepe manakimia. Me, shaka konga zana morge, eske, avant kufa, akutana ina ba profete te, soka singa kibu limbi site, na mabewa sala, nenge ba paste ba lubi ki, ake direktema, na liye de tourma. Non, mutu moko te ako jije mutu, même prophète, même pasteur. Mutu ako jije mutu na se ya moyi e azate. Nzambe, oya salali korona se, asa nzambe ya mawa. Mawa na ye, ezalaka na mutu nyonso, petango nyonso. Lukula tozo sala emisyo bo imbule, esobeta ka pona batumalamu te. Esobeta pona batumabepe, batumalamu. Esobeta pete pona barish ou pofre. Me esobeta pona kuleri nyonso. Donke,
nzambe mutu akojije yebiso to jijakate nzambe mutu akojije na misala ne o asalaki na seya ya moyo me biso to kojije te botika kaka mulimo na ye epe mana kimya to kopesa courage na famille to kosenga ba artiste bae ba kuzana na makasi bae ba kusutenir yepe leta na biso to kosenga biso to kosala mabondeli yete nzambe mkulu wana kimya sala to lele na kimya kiende na kembo mekasi leta na biso bachape maboko na pat ya kokunda shaka Congo avec honneur pe ba musicien ba artiste na biso musicien bae ba kusunga pe moko ya bango soki causation soki ba kusala ndenge nini esalema pona inete pande ko na biso to papa na biso shaka Congo akende na kimya. Alors ça c'est bien, le message est lancé. Mais aux apé congolais, aux apé patriotes, hein, en Afrique, toujours bête à compétition, tu viens à la Coupe d'Afrique des Nations. Quand ils ont bête à la Côte d'Ivoire, plusieurs grandes nations bah, sont éliminées. Ghana, Algérie, Maroc, Tunisie, bah, sont déjà éliminées. La RDC est toujours en course, toujours bête à quart de finale. Mais dans la huitième de finale, c'est l'Égypte contre la RDC. Au moment où tu as tombé deux grands spirituels, Pharaon et Kimbango. Message wana yo kapta ka ngondengi ni et puis tant match ebetama bazo bimisa bazo image moi ki mbangu azaki non loin poto RDC to beti match wana to banibi ba pesi bango faut penalty ba égaliser ti na penalty to gagner bango. Alors masola moi ki mbangu ki pa vita mvuluzi tout ça ba lo belango moi mingi est-ce que ezaza reconnaissance ezaza signe moro symbolique ou bien comment? Oui, tout d'abord, tu repères ça nous félicitations na ba Congolais ya nyonso na ba Congolais nyonso tozali. Pe kon félicitations na ba poso nyonso moyindo ya koyeba ko reconnaître Fumu Kimbangu. Ya koyeba ko tia Fumu Kimbangu au centre ya makamo nyonso. Yesu kaka kandengo na tepo na ba match, ekota tina politique na biso to kota Fumu Kimbangu to zonga na bakoko na biso ba kota kati na biso. Tina bandaku na biso na mabala na biso na nyonso to kosala to tia Fumu Kimbangu au centre. En tout cas, ba Congolais na sengi bino merci na ndenge to yebiko reconnaître Fumu Kimbangu na ndenge to yebiko yeba Fumu Kimbangu. Mukolo wana ezalaki na tendance religieuse te ezala bato ya catholique, ezala bato ya de réveil biso nyonso ndeto bakana lingala stati na biso ke tobi ke zongi kaka pharaon contre Kimbangu esika wapi bache pharaon contre Denis Lécité bache pharaon contre Joël Francis Tatouté bache pharaon contre cardinal Malula té bache pharaon contre maman Noari Tété bache pharaon contre cardinal Nambongo té mais bache pharaon contre et Kimbangu esika wapi to pesi grandeur ko yeba ke muntu ako kiko biki sabiso pe nzambe na biso azali Kimbangu esika wapi omoni ete ba koko na biso ba toli sama kina esemo tika idolatrie nzambe na biso Kimbangu nzambe na biso azali Kimbangu soki balobi ete papa no azali nzambe na yo ezali idolatrie. Ah, okay. Ezali idolatrie te azali nzambe na yo Kimbangu azali nzambe na biso yango wana lakisa ki fox na ye ya kobunde na biso. Alors, photo on a bomoni on a ezali photo ezali montage. Muntu kaka monté yango ezalaki solo te ke Kimbangu ye wana muna na ki fiziki mande wana no. Wana ezali montage ezalaki solo te me kasi muntu oyo azoki makanisi. Ya kosala montage wana azalaki inspiré na nini? C'est ça. Eve no so d'esprit balobaka ezalaka inspiré. Do azalaki esprié azalaki inspiré pa ya nzambe. Yango wana mtu wana asalaki likanisi ya kuzwa foto wana ya Kimbangu ya kucha kati na ye. Yango wana muni ke foto wana bimi izalaki pamba te pate papa Kimbangu asalaki na kati ya teren babi simbi bia mtoto bisimbi bia maza bao babonso basalaki na kati na biso poto zwa victoire wana metoko senga ba Kongole esuka kaka ndengu wana te eke niraba macho pezo ya tosobe ta vendredi deja biso toko pesa pronostik te meso kito lingi susu victoire zala tozo susu papa Kimbangu to kumisa esusu tobele la bakoko na biso basunga biso susu na match tokobeta contre Guinée ozali vendredi to kumisa bakoko na biso to tia ba banderole na kombo bakoko na biso bakombo ya papa Simo Kimbangu tobele la bakoko na biso yo koko na kufa kombo komba koko na masiala bele la kaka masiala kaka timba bele la kaka timya kaka mbuya kufa bele la kaka mbuyi kaka ukito kufa bele la kaka ukito kaka shambu ya kufa bele la bakoko na biso ba ya kusunga biso tobele la nzambe bakoko na biso tobele la nzambe bapayate tobele la bakoko na biso bango kaka bakopesa biso ilonga na machi oyo yetokobeta vendredi soki to chea centre bakoko na biso tokosepela pe kupi wana tokosonga na yango me ilogo moko tosenga biso tokopesa pronostic te bomoni ba prophet bomoni ba nganga nyoso tu oyo ba yeko pesa ba prophet ya lukwe ba prophet ya lukuta ba score ya lukuta bazali solo te parce que balobiete tokoyeba
nzete na mbumana yango biso moko to moni ba mbumana yango mais to kosenga ba kongole nyonso banda lelo yo to sali deja mercredi lobi jeudi tino vendredi to tia ba koko na biso centre to tia susu ba statue ya papa Kimbangu to kumisa ba koko na biso to tia ba ko ba joueur na biso na mabondeli to bele na ba koko na biso ba pesa bango makasi pe to kozwa victoire oyo e kozala ya biso pe coupe oyo to kozonga na yango alors kosenga ba kongole nyonso to zala muna mika kimambwa leki la fagimosi vumuki la kimosi to zala ba moko ba to zala na bolingo to finga ba joueur te to pesa bango chance pe courage to yebi ete victoire e kozonga la biso mais maître vater zo pesa ba score out ba score nyo sa pesi nyo se zali ya lokute simbite yango to lobake mambo makin peve mambo bamfuatu luko menina mambo makin peve muna falanse bentu menina mais mambo makin peze muna ntu menina donc ba bango nyo so wana ba profesi wana ba pesi wana ba score nyo so wana ba pesi wana elele to suki wapi se lokuta parce que bazana nzambe ya solote bazo tatu ro nzambe ya bokoko na bisote yango na nzambe abeti bango fimbo pona ko lagisa bango face du monde ke bazali ba maître lokuta to bazali na solote to bazali ba faux prophète biso eloko to kosenga to kopesa pronostic te mais kasi to pesi bino piste de solution piste ya victoire na biso zali ko chaka ka au centre ba koko na biso so to tie bokoko na biso au centre to bele li sufu mukimbangu ba mama ki pavita bisimbi bya ntoto bisimbi bya maza sitwakala sitwabaka yoyo ndunguno donc c'est à dire Tocha bakoko na biso centre to kozwa victoire oyo kozala ya biso. Voilà, la victoire nous appartient. Merci à Mimi Ndoumé depuis Moshing là-bas. C'est Mama Yasi, femme légitime, agence Mayasi Forza Italia, les célèbres Dien Zundu na Washington. Et merci na batonyo so balinga biso de partout à travers le monde, Gérard Sadam na Manchester. Et je pense aussi à toutes les familles qui me soutiennent. Bakombo ezebele to pesa no mbote prochainement. Abonnez-vous, commentez, partagez les liens. On est ensemble. Merci les guides. Merci, merci Nabino Nyonso, merci Nabino partout Botali Biso. Yo mutozi biso pona mukolo ya liboso, benga biso na plus 243 81 51 313. Bolanda ilate leso le kana télévision te, makamba molimo ezali na ilate lité, makamba molimo ezali na mutu. Ngai pe bilamba we molimo nazali na yango, banzeta molimo nazali na yango. Yo zana problème obotaka te, obalaka te, ozana ba mari de nuit solo te na solala na basi, solala na mibali, rola mukana botongo, bilamba no se poli, benga biso na plus 243 81 54 51 313. Ozana problème ozoka mukanda te, ozana problème oluka porte-monnaie du bonheur ozanga te barula yo, tozana problème yo oluka code la bino ya famille, benga biso na plus 243 81 54 51 313. Bika nzambe ya pungutulendo kalubambu kila kalukeba, bika nzambe ya pungutulendo katala sisikani kalukeba, e bika nzambe ya pungutulendo akakale yeno yenge muna makanda izindinga za zonsono yonde kozali partout ko hesitete na oto lobete tali malimo tozali na monde, benga biso na plus 243 81 54 51 313. Yenge matondo kwa beno babonso. Mbote bandeko ezanga mama Mika na eli susu na traitement naturel pona ma maladie incurable et chronique. Tozo traiter maladie ezali myome, kyste, stérilité, nerf sciatique, hémorroïdes, faiblesse sexuelle, éjaculation précoce, diabète, oza sucre, tension, oza la prena tension hyper to hypo. Tozo soigner ngo très bien. Ozan la problème ya hernie, il y a ka solution ezali e pa mama Mika. Ba produit na biso ezali très efficace et puis tozan na ba témoignage ebelé. Yo mutu nerf sciatique et tungisio longtemps. En tout cas ndeko na ko hésiter te ya ka na lombangu solution ezali ya bien okozo ba cure akito ko pe okosepela. Mama, papa, oza un problème ya stérilité et roumeli. Zongi se sengo na libala na yo, ya kambango e pa mama Mika ko se décourager te, solution ezali ya malamu pe rapide. Côté cosmétique, na tiki binote bandeko nanga, tozo soigner problème ya nduta, tampon, cancer des peaux, graisse, bouton. Toza la ba mafuta o ezali crème réparatrice pour na tampon, toza na teint métis pour na ba ta pembe, ndeko na yo mutu pembe na yo e baby eza ya ko gâté, ki mambango e pa Mika cosmétique, ba produit na biso ezali naturel sans hydroquinone. Alors tozali na crème de beauté Mika normal pour na ba ta mwindu na ba ta chocolat. Toza na gommage pour na ba bouton,
tozan la lotion tonique pour na bataba graisse solution ezali ya lombango yom tozan na problème asuki libande sala yo suki kata na katanaka ndeko yakambang tozan na pomade suki na huile suki tozali na savon noir na biso pour na bato bala problème allergie mikusa en tout cas savon noir est très efficace et kotia bino à l'aise na douche tozan na huile d'anana pour na bato bazan na peau sèche ndeko kimambangwe ah tozali na pomade anti sola mapeka yom to sala ra misala maboko okenda ra classe okenda ra caillou benga biso na plus 243 89 98 27 674 adresse na biso ezali commune Kalamu quartier Matonge avenue Pozo numéro A17 boyambangu bye.